Mbote mbote libota na nkolo ngawa wino mama Sylvie Matabisi nazili kabonatite 1 à 9 ya kolendisa libota na nzambe pe kolendisa ba oyo nanu bandimeli yesu te balekala kondimela yesu lokola mokonzi pe mobikisi na bomoi na bango. Bongo lelo lisusu toye na émission na biso exhortation avec Sœur Sylvie Matabisi toujours na kolendisa libota na nzambe na maloba kitoko na nkolo maloba oyo esikolaka maloba oyo ekangolaka maloba oyo fortifiaka biso maloba oyo etindaka biso tozala fier maloba oyo etindaka biso totambola de victoire en victoire maloba oyo ezali maloba na bomoi maloba oyo ezali kopesa biso bomoi. Bongo thème na biso ya lelo ezali ete restons forte et positif. Totikala penza na makasi pe na esika moko. Totikala na makasi pe tokangama na esika moko. Tango nyonso ozali na molende na eloko. Tango nyonso ozali na morale forte pe otikali na mololenge na makasi nyonso na eloko ete otikali na molende na eloko oyo kangami na yango nzambe alekaka toujours na kosala na kati na bana na ye. Nzambe atikaka te moto aza na molende aleka kokweyisama. Na bomoi na biso na se na moi tozali koleka na ba surprise ebele na ba moment ya joie na ba moment ya tristesse na ba difficulté na ba souffrance na ba problème kili oyo ezali koleka biso na kati na se na moi. Kasi nzambe oyo atikaka bana na ete nzambe oyo azali le dieu d'encore nzambe oyo ayaka toujours le dernier pona kokata makambo na biso asepelaka mingi tango totikalaka penda constant na maloba na biso pe tozalaka vraiment na molende na kati na maloba na ye. Bongo yango thème na biso ya lelo ezalaki si restons fortes et positif. Bongo na restons fortes et positif tozwaki nini tozwaki thème na biso na mokanda na 2 Rois 4 8 à 37. Donc na kobondela liboso avant ya ko développer o ezali sujet na biso. Nzambe na tondio na commission mokonzi na longa na maso si ko sala kat na bomo na ngai pe kat na bomo ya moko na moko azali kolanda lilendi si oyo. Nzambe tika ete nzambe na moment oyo moko na moko nzambe apambo na maloba na yo. Oyo kobima na monoko na ngai ezala ainsi dit l'Éternel. Nyonso ya mosuli na détruit yango na kombo na Yesu na beleli molimo na mo santo ekala kokamba nzambe olobi ba oyo yo nzambe bako vivre kaka na bilei te kasi na maloba nyonso ko ute pai na yo tika ete maloba na yo na bule ezali kobima na etango oyo nzambe elekala kosikula elekala kokanga la moko la biso na kombo na Yesu Masiya azali mokonzi po mobikisi na biso amen. Nzambe azwa na ye lokumu nzambe apambola na ye na se na moi tozali na makambo ebele ezali koleka na bomoi na biso na se na moi tozali na ba difficulté biso bana na nzambe tango nyonso tobenga makabana na nzambe tozomona ba souffrance ezali kati na biso tozomona ba problème kili ezali kotungisa biso tango mosusu toyebaka te devant ba problème devant mikakatano attitude nini tozala na yango. Et bongo na thème na biso tolobi restons forte et positif. Et dali mingi kolobela attitude na biso devant ba problème. Et dali kolobela mingi attitude na biso devant ba situation moko négatif. Et dali kolobela mingi ba attitude na biso devant makambo oyo tokoki kozolela yango solution te lolenge nini attitude na biso ezalaka tango likambo ekweli biso tokataka yango ndenge nini tango makambo ekwelaka biso est-ce que topensaka liboso na nzambe makambo tango ekwelaka biso est-ce que toyebaka liboso ko affronter yango to toyebaka liboso kotinda yango epai na nzambe. Bongo tokende kotanga na 2 Rois 4 8 ezali mwa lisolo molai tokotanga na 2 Rois 4 8 à 37 mais tokenango partie par partie oyo ezali lisolo ya la tsunami tokenokotanga 2 Rois 4 8 et le biso. Un jour Élisée passa par Sunam. Il y avait là une femme de dissection qui le pressa d'accepter à manger et toute le fois qu'il passait il se rendait chez elle pour manger. Elle dit à son mari, voici, je sais que cet homme qui passe toujours chez nous, c'est un saint homme de Dieu. Faisons une petite chambre haute avec des murs et mettons-y pour lui
un lit, une table, un siège et un chandelier, afin qu'il se retire quand il viendra chez nous. Alléluia. Élisée, étant revenu à Sunam, se retira dans la chambre haute et y coucha. Il dit à Géasi, son serviteur, appelle cette femme, cette Sunamite. Géasi appela et elle se présenta devant lui. Et Élisée dit à Géasi, dis-lui, voici, tu nous as montré tous ces empressements qu'on peut faire pour toi. Faut-il parler pour toi au roi ou au chef de l'armée? Elle répondit, j'habite au milieu de mon peuple. Et il dit, que faire pour elle? Géasi répond, mais elle n'a point de fils et son mari est vieux. Torosu sana wana na 14 moi test moulaï toroke na oti na 37 disolo oyo ya femme Sunamite oyo Élisée Mose na Nzambe azaki koleka mingi na mboka wana Sunam. Bongo mwasi oyo amonaki ndenge Mose na Nzambe alekaka mikolo nyonso esalaki ye malamu mingi na kati na motema na ete a invité Mose na Nzambe ayaka kolia epai na ye. Masukaki kaka wana te. Alobi ole aliaka kaka ebisi mobali na ye alobi te papa namoni totongela ye chambre haute totongela ye esika oyo ya koyaka kopema to pe kolala. Chambre haute ezali esika oyo Élisée akokaki ko se replier pona kofukamelaka Nzambe pe pona kobelelaka Nzambe po tango nyonso kokota na contact na Nzambe esengelaki na ye ndenge mama oyo amonaki ete soki nasungi ye soki napesi ye place soki natongeli ye chambre akozala na place mingi ya kose reposer to pe akozwa tango mingi ya kokutana na Nzambe na ye. Tokoyeba te makanisi ya mama oyo peut-être pas kanisaki ete tango na pesi ye place oyo ezali lokola ete na sungi mosali na Nzambe azwa kaka repote mais akotaka pe a contact na Nzambe. Bongo na place oyo tokotala bien ezali attitude ya mama oyo ezali vraiment exemple à suivre. Ezali vraiment lisolo moko extraordinaire o ngai na yo tokoki kolandela yango pe kozwa exemple na yango kotia yango na misala. Azalaki femme moko balobi azalaki femme de distinction. Donc azalaki eloko moko te na bomo na etolobake na vie na quotidienne. Azalaki mbongo ya lipa te, azalaki ndako ya kolala te, azalaki elamba ya kolata te. Azalaki mwasi moko pe ya niveau cadre, azalaki pe mwasi moko ya bassesse te, azalaki mwasi moko babi femme de distinction. Ezali lokola ngai na yo ba position na biso. Na yebi te esika nini yo ozali. Na yebi te ndenge nini yo otambolaka na se na moi. Mais nazali ko senga na moto nyonso azali kolanda lisolo oyo pe azali kolanda lilelisi oyo. Ata la position oyo ya azali na yango na minute oyo. Tozo kozanga pe lipa te, tozo kozanga pe bilei te, tozali kozanga pe elamba kolata te, mais tango nyonso oyo biso tozali na position est-ce que to bengaka Nzambe katikati na biso. Mosali na Nzambe oyo ya bengaki kati na ndako na yeto atongelaki chambre haute Élisée. Ezali lokola biso na moi na lelo, ezali lokola kobenga Nzambe katikati na biso. Ete azwa place na bomo na biso. Ndako oyo ya tongaki na moi na lelo ezali mitema na biso. Est-ce que tozali kofongola mitema na biso Nzambe akota kuna po tozali na kozanga te, tozali na lipa, tozali na elamba, tozali na ndako physique kokota olata, mais ndako nini yo kotonga ezali obele motema na yo ofongola yango, motema na yo ezala malamu, motema na yo tondisama na bafruit de l'esprit, motema na yo ezala kokangolama po Yesu akota kuna aleka na kovanda. Attitude ya mama osoko telibi a joué qui rôle moko principal. Mobali na zaki kaka lokola figurant na histoire autant tokolanda. Okotala ke mobali na ya joué qui ka rôle moko. Mais mama oyo joué qui penda rôle moko principal oyo ya kozala positif. Atala ki forte pe positif na makambo oyo elaki. Est-ce que na makambo tango elaka biso tozalaka toujours na attitude moko forte pe positif? Tango mosusu makambo tango elaka biso okomona muta attaquer yo mbala moko okolukelongi na Nzambe te obandi koluka nazo bengele garda
obundi na mwasi na ndako bowelani na moninga eloko mbala moko koluka elongi na nzambe te mbala moko nazoluka nzela nazobenga kingani te nzela tokokola nango boye eske tango makambo yelaka biso tozalaka na position wana forte pona kotala attitude na biso devant likambo ndenge nini tokomi tozalaka na yango mais mwasi oyo azalaki na likambo moko ya motuya Bible ezali kotalisa biso awa. Alléluia. Abengi mosali na nzambe asaleli ye chambre haute nde nalobi ete sengeli na biso tofongola mitema na biso po yango nde ekuke yango nde ezali ndako mpona kokotisa Yesu alekala kofanda. Yango mama oyo na lisolo oyo ayebaki kotonga ndako to pe chambre haute mpona kotia mosali na nzambe avanda kuna me ye azalaki na likambo monene. Tango yo zali kofongola motema na ete Yesu akota kuna yo zalaka na assurance wana ke motema na ngai fongwami nzamba akota kuna po yende solution po yende vainqueur po ye azali nyonso na biso na problème okozala na yango to ba problème tozalaka na yango solution utake pa nzambe ba attaque nyonso tozalaka na yango yende mutabundelaka biso yo fongola kaka motema oyo ezali ndako na yo ete nzamba akota aleka na kovanda. Bongo mama oyo tokotala penda attitude na ezalaki nini na problème yo azalaki nango azalaki na mobali déjà azali vieux. Alléluia. Mobali na azalaki déjà mukolo problème na ona ebité papa na ebité moninga mikati na kolo na ebité mama problème ozali na yango ezali à niveau nini ekomi na solo nini problème yo zali na yango oyo etungisaka yo penza oyo ozomona kokoko fongola te oyo komona ke na kokoko fongola na kokoko tonga ndako te oyo komona ke motema na nge kangami po kaka na likambo songolo yo kanga penda motema na kokoko fongola te po Yesu akota alekala kovanda to maloba na nzambe ekota elekala kozwa place attitude yo zwa devant makambo po biso na mokina se na moto na ba principe na biso to nga penda soko selinga likambo boye stili po nanga ngapena soko kendeni ngabo ya tuke sili po na ngai ngapena ipai na ngai vraiment na ngapena kolobela mutu boye. Alléluia. Motema na etondama na rancune motema na etondama na makambo mabe ole otonga ndako na maloba na nzambe kasi mama oyo ayebaki situation na ya moneno azalaki na yango ayebaki situation ya moneno ya azalaki na yango me akitaki atikaki alongolaki atalaki makambo na ete. Alléluia. Ye ayebaki kozala hospitalière. Alléluia. Ya solo biso tozali bato na sena moi tango mosusu attitude na biso ngala zaka mutakanda oui oza mutakanda nzambe na motema kanda avanda kate o ezali ndako no ifala kotonga ndenge mama oyo atongaki chambre haute na motema na yo ngane na sabu tato mama Sylvie ngane na yina ye motema ne tonda na koyina mabatu koyina bato nzamba kokota te maloba na nzambe kokota te po evanda na yebite na attitude wana to vandi na yango pendant combien de temps po balobi papa mobali na yazaki mukolo mais ye nesika oyo mama oyo ajwaki rôle nini akotaki esengo na kati na ndako na ye mulinga mikati na kolo ekozala malamu mingi kokoti esengo kati na motema na yo kotala te mutu nini oyo ozali na ye kotala te proche na azali lolenge nini kotala te likambo ese umeli katikati na yo kotala te position oyo ozalaka nango ese umeli makambo ese ezwi place ese ekoli neto ba ese kubi te mama oyo ayebaki kozala hospitalière kaka po azalaki hospitalière nde sengaki ba bénédiction et la mama oyo yango wana nzambe azali kotinda biso ata na kati na Biblia prophète amonaki acte ya mama oyo. Alléluia. Motema na yo ezali ndako mama atongelaki mosali na nzambe soki ka yo fongoli yango yoka makambo ekolanda mosali na nzambe tanga moni mama oyo na ba acte bele ya malamu oyo atongeli esika lala oyo atongeli place akokutana na nkolo na ye tangu nyonso ya kotaka contact na nzambe na ye mosali na nzambe atunaki mama nasalela yo nini. Alléluia. Eloko nini olingi nasalela yo abengi mosali na ye Gehazi tuna mama oyo nasalela ye nini yo oyo yinaka bato
yo oyo motema na etonda na rancœur, oyo motema na yo etonda na ba mépris, oyo motema na yo etonda na makambo mabe, lelo oyo liloba na Nzambe ekotuna yo basalela yo nini. Alleluya. Mais esengeli na yo zala na makambo malamu po Nzambe atondaka mitema na bato. Po tala Eli azalaki Nzambe, azalaki mosali na Nzambe. Mais ngai na yo na se na moi toyebi ete Nzambe asondaka mitema na bato. Tango kaka mama oyo azalaki na ye kaka na acte ya charité toloba. Eloko nini Bible ezali kolobela biso po na hospitalier kozala na ba acte ya charité. Bible ezali kolobela biso na 1 Pierre 4:9, exercez hospitalité les uns envers les autres sans murmure. Alléluia. Papa oyo soki mosali na Nzambe amonaki ke ifona sala eloko songola pa mama oyo amonaki ete mama azaki pire, mama azaki saine, mama azaki na kobanga Nzambe, mama oyo asalaki makambo ya malamu sa asenga eloko boni biso na se na moi tango tozali kosala ba acte malamu epai na Nzambe to liboso na bana na Nzambe tosalaka nini. Alléluia. 1 Corinthiens 13, maintenant donc ces trois choses demeurent. La foi, l'espérance, la charité. Mais le plus grand des choses, c'est la charité. Même la Bible indique que biloko misa te bongete zalaka kati na biso. Ezali nini konzima, ezali nini kobanga Nzambe. Pardon, ezali konzima. Otolobi ke la foi. Ezali espérance, elikia, pe alobi charité, ou alobi kosala malamu. Bible alobi que Jésus allait des liés alliés faire du bien. Oyo sengeli na biso to kenda ka bisika nyeso kosala malamu. Et non que yo esika mwana na Nzambe esika o biso to kote ezaka kaka esika o to yaka na ba trouble. Esika komona mwana na Nzambe azo tato la Bible mais esika ona soki akomi ata bozali na problème ke ye munene. Esika na mwana na Nzambe soki akoti yenda ye na ba séparation. Mais balobi na biso na acte ya mamo po ezali pena na kati ya Bible. Ezali kotalisa biso. Faites toutes choses sans murmure ni hésitation, afin que vous soyez irréprochables et purs. Tango nyoso to salaka œuvre ya charité lokola maman oyo. Est-ce que to murmuraka? Mais biso bana na Nzambe par contre, soko pesa ki muninge loko. Ah maman Sylvie na mona ki lambano la te ki zaki bien te. Zana kabela ata liputa mosusu. To zelana selo ata modèle moko boye maman Sylvie mukolokole kana émission sala. Alors ngana moni œuvre ya charité. Ah moninga mi apamboli ngai elambo na la te ki tanda sala ki émission moninga mi apambola ki Nzambe okumisama. Non. Okomona molinga mi il faut mokili mobaiba émission na sakela mbala te ngamba pesa ki ete. Mutako sala bonnes œuvres. Oyo ke apesi eloko la moto to asungi mutu to azaki kosunga yo me mokili mobimba na biso bana Nzambe monoko evala kate mokili mombe fe yeba ete mama wana to frère wana eloko ya simbi to lelo soka za bonne santé ngam na assistaki ye soki lelo aliaki ngam na pesa ki biloko soki lelo oyo balinga mi to koma ko sala oyo ezali à la contre ya Biblia. Bible bina biso to sala ba œuvre ya Nzambe na 1 Pierre 4:9. Exercez l'hospitalité les uns envers les autres sans murmure. Alléluia. Et futaki mama oyo. De sika oyo mosali na Nzambe ayeba kotuna mama oyo ete eloko di olingi na sale na yo na kele kolobela ate pa ya roi lelo ngai na yo to sali ba œuvre ya malamu na mokili. Ah mama Sylvie, ah molinga mikati na nkolo na lukela o nini na salela o nini na kele kotu ata kutu to yeba ete mokambi na biso to mokonzi na biso ote mokonzi na biso ya mboka atuka na koko tuna ye pena mama Sylvie pona nini eske to pesa kaya no nini. Po biso bato na mokili ndenge tozali na se na moi tozela te tango na pesi lipa moninga na pe façon c'est là okaka lipa ezali blolenge wana te moninga mosusu akoko pesa yo lipa mais yo ou bien moninga pesa ka yo lipa mais yo na kati na yo okabi pe lisusu mosusu sagesse moninga ya pesa ka lipa lingi ndenga pesa ka lipa yo pe ozong sele lipa tango mosusu yo koko ozong sele conseil. Alléluia.
kosala ba œuvre ya charité balobi tozala nango kati na biso tozala na kondima tozala na elikia tozala pe na œuvre ya charité mais mingi tolekisaka charité tolekisaka bolamu na bato po Jésus alobaki ke nakoya na moko na suka akoya na ba angelu akozala na trône na ye akokabola ba brebis na ba meme ba brebis esika bakozala na droite ezali ba brebis oyo balesaki ye alobi mukolo oyo olesaki ngai ntango nazangaki bilei olatisaki ngai ntango nazangaki elamba opesaki ngai mai ya komela ntango nazangaki alleluya ba oyo bayebi kosalela nzambe na ndenge ya kokaba na ndenge ya kobatela na ndenge ya koyamba ndenge mama oyo asalaki tokende lisusu mama oyo azalaki na humilité makasi azalaki pena na humilité makasi ayebisi mosali na nzambe te mosali na nzambe te kokosa servante na yo te abangi pozotela mobali asa apusani me nzambe oyo asalaka makambo ya minene nzambe oyo abotisaka Sara atalaka age na ye te nzambe oyo ayebi probleme na yo akoresoudre yango molingami kati na kolo soki otali bible obandi nango na Genèse tina apocalypse mais tobandaka na Genèse ndenge balobaka ke Noé agenda son fils Olandi Enoch agenda Olandi agenda ba agenda nyonso wana soko tali Noé il avait vécu vécu exemple 88 ans 880 ans oromona oya suka penza na kumisi nzambe na mosena nzambe moko na landaki alobi ete soko tali age ya makasi ezalaka oyo akokisaka 930 ans. Alléluia. Mais na calcul ya nzambe, soko tali bi alobi 1000 ans égale à 1 jour. 1 jour égale à 1000 ans. Alléluia. Donc na sena moi, depuis tozali na sena moi, 1 jour et pas nzambe na nekokite. Alléluia. Problème mon côté zali na kati na yo, oyo se kokisi journée moko. Alléluia. Po moto oyo kuta zaki ya mukolo na kati na Bible na biso nyonso oyo a vivre longtemps na sera moi 930 ans. Balobi 1 jour, na calcul en Zambé, 1 jour égale à 1000 ans. 1000 ans égale à 1 jour. Donc, le problème au biso to zala kanayango, to makambo eyela kabiso, to mikakatano to zali koleka na sena mo, ata moko le kaka journée moko te pa na Nzamba. Alléluia. Yangwana zali solution. Yangwana zali les rémunérateurs. Yangwana zali les rédempteurs. Po na biso. Po ete makambo na biso suka suka kozwa solution po moko te. Akokisa 1 jour likambo na na sezata ba centime na miso na Nzambe kasi sengeli na okoza na humilité devant ba problème ba situation grave ezali kolekisa baninga mosusu bazali pe kotungisa mingi na maladie oyo elongwaka te silaka te epai na minganga mpe ezali komona na te molinga mikati na kolo ekokisi nano ata jour moko te zala na humilité luka nde elongi na Nzambe. Mais ba mingi misusu azobota te misusu omona salaka te misusu azali kotungisama na maladi ti lelo bazala kaka na problème na famille to vandela ba problème na famille na moni feza la noko songolo na moni fe oui ba sorcellerie ezali na yango mais to pesa yango place te to pesa yango pouvoir te to kanga mande na Nzambe. Alléluia. Polikambo na yo na miso na Nzambe ekokisi ata journée moko te. Jésus oh Nzambe na bomo abete 1000 égale à 1 jour moko te na sena moyo sa kokisa journée moko depuis monde des monde oyo azalaka mokolo makasi soko tali na jeunesse penda omona kazaka na 930 ans ti na ndenge tokomi kokita ti tokomi na ba 70 ti ba 100 ti bebe asika kufi moko ta kokisa journée moko liboso na Nzambe problème moko te po vi na biso ya da problème. Tant que bota magasin de problème dès que bota me bandi kokolo bandi koluka na kolia nini na kolata nini ezali déjà problème lo lenge na nga koluka na lela e bongi te ke na escoquer batu pona lela e bongi na nga na luka musala na sembo na zombongo pona lia. Alléluia. E bongi na nga pona bala e bongi na nga te na sala tumba. Amen. Na za la sembo na za la correct na luka elongi na Nzambe akombola ngai na mobali na sena mo ezali nyonso wana ezali problème na jour
Et bongi na donné tozana humilité devant ba problème. Maman on qui na humilité devant mo sen nzambe. Pe fruit ya humilité ezali vraiment crainte ya nzambe. Po yango ezali richesse na biso pe gloire na bomo na biso. Gloire ezali bonne santé, gloire ezali percée, gloire ezali prospérité, gloire ezali makambo o ya malamu na bomo na yo. Alléluia. Balobi la crainte de Dieu c'est le commencement de la sagesse. Ozana problème il y a makasi, il fallait que on résoudre situation moko difficile et sengeli na ozana crainte ya nzambe sagesse moko ekoyela yo pe okoyeba la kozala na position moko forte. Alléluia. Ezali teme na biso lelo et sengeli na biso tozala na humilité devant ba problème. Yo zali na problème on komi lisusu tête dire yo zali na problème tant mususu yo muto tuki tant mususu yo muto sali mabe mais humilité kati na yo ezalité yo kuto komi ko balola makambo yo sali mabe lokola ke yo nde muto basali mabe yo sali moto mabe yo komi ko passer lokola victime po ba kosela susu o wana makambo to yo sali mabe lokola zana misolo ko kangisa moninga o kangisi pe moninga o tie na tango na o tie na place na pasi. Zala na humilité moningami. Maman zala ki na humilité devant problème na ye. Ayeba ki kazo botate. Ayeba ki ke mobile na za mokolo. Mais maman atamba la mon côté tanga sali œuvre ya charité et pas na mosai na nzambe. Ale kana kotato la maloba oyo. Kete na botaka te. Atikali na yango te. Pe mosai na nzambe tanga zoloba na ye ke non. Esengeli na ngai na yebite yo ko bota. Kaka na période oyo. Mais l'année prochaine, yoko bota molinga mikati na kolo oyo nyonso ya mikakatelezaki na 2018 année prochaine eko izala lisusu te na kombo na Yesu. Alléluia. Pointe yo yebi comment est-ce que kofungola motema na yo potonga nako Yesu akota na ba problème nyonso elaki yo zala na position moko forte yebete oyo ndimela azali plus que vainqueur. Nzambo biso tondimela alonga satana. Nzambo biso tondimela atele makambo to na suka pona kokata makambo na biso pe likambo ata moko te ko sa journée moko. Alléluia. Yango molinga mikati na nkolo eloko na kotatola lisusu nzambe asi kolobela biso na esika oyo ete humilité ezali malamu devant ba problème. Ozali na problème ya makasi otemi devant ba juge omoni na sena moto zaka poser poso ko za agiter ba omoni ozokosa. Alléluia. Soko za cité ba moni omiso bo likambo yo zali nango to ba question bazo poser yo ozo zongisa mibale misatu ba ye mutasala ki likambo. Mais tant ozali na position moko forte o telemi oza conseil okola nzambe et nzambe na biso azali échangeable. Jésus est fidèle, il agit, il est en train d'agir. Azali ko agir nenge moko hier, aujourd'hui et éternellement. Azali ko sa tikala wana achangeakate. Alléluia. Et sengeli na biso tozala na ba position moko forte. Alléluia. Attitude de maman oyo ezalaki vraiment malamu mingi pona bomo na ye. Mais tokotanga na 20 kuna balobi ete ezalaki na mokolo moko. Alléluia. Atindaki mwana na ye. Po tokotanga onti na 37 mais moi totanga ngo ezate faute ya ngonga. Oyo azali kolanda biso pona na exhortation oyo olekala kotanga ngo lisusu pele kobelela lisusu esprit ya discernement ete efongola lisusu na molimo oyeba lisusu barema pe balogos oyo ezali na kati na message oyo. Alléluia. Balobi ete atikaki mwana na ye balobi ete abotaki atikaki mwana na ye kokele pa ya papa esika ya mosala na kati po lisese ezali mwa molai. Mais balobi ke papa peut-être qui serviteur bizongi c'est pas ina mama. Mama zui mwana nini alobi tango comme papa moto zo sala ngai passe. Alléluia. Makambo yela kabiso ba pesi eloko nzamba pesi yo talent nzamba pesi yo don ozali ko sala ngolo lenge nini. Alléluia. Yo oyo ozui bozui wana na lolenge nini. Alléluia. Ozali ko sala ngo na lolenge nini parce qu'azali le Dieu d'encore oyo ya pesa ki yo saleli yango nengeni. Alléluia. Ba pasi mususu ko yela biso. Oui, to regretta kate ezali toujours pona lokumu na nzambe mwana oyo ayebaki na kokufa mais na makolo na mama na ye. Mais mama oyo ezaki na assurance
oyo azalaki na assurance mpenza balobi ete n'abandonne donc pas votre assurance à laquelle est attachée une grande rémunération. Alléluia. Assurance na biso to abandonne yango te po ezali attaché na une grande rémunération. Kaka na mosala oyo asalaki ya charité. Alléluia. Kaka na motema oyo ofongolaki okotisaki Yesu. Alléluia. Eloko nzambe apambolaki yo liboso soki ebebi. Parce qu'il est le Dieu d'encore. Akopesa ka o lisusu. Alléluia. Mais senge na ozala sembo. Maman ozalaki na position forte. Azui mwana na ye soko tangi. Azui mwana na ye ake kotia na mbeto ya mosali na nzambe na chambre haute. Oh yes, les coachs. Chambre ne comme qui chambre ba problème. Chambre ne comme qui chambre ya ebembe. Chambre ne comme qui chambre ya malheur. Chambre oh ya tonga ki pona mosali na nzamba zo ka repos. Ya zu ebembe. Ake kocha na se ya na kati na chambre wana. Atie na mbeto ya mosali na nzambe. Atiki ebembe na mosali ya mwana na mosali na mbeto mosali na nzambe. Yo nanga ilelo. Nzamba pambola kibiso. Apesa kibiso ebele. Apesi biso misolo. Apesi biso mayele. O travailler yango, o lo travailler mayele na yo nyonso, o sala yango na misala na sembo, o zupe makambo papa. Tango mosusu ba relation osalaki ebungisi bozwi na yo. Tango mosusu bisika oyo kotaki ebungisi bozwi na yo. Tango mosusu ba porte oyo betaki, ezaki ba porte te falaki yo beta, ezwi bozwi na yo. Zonga na kate na ndako. O ezali motema na ofongolelaki Yesu. Et bongi na biso tozalaka na ba position forte devant makambo. Oui, nzamba pesi ozalaki na société songo nzaba ba mingi ba perdre bozwi na bango penda. Azalaki na société lelo nyonso kwei, bazalaki na baninga mingi musu bazalaki na libala esili. Oui, fongola lisusu motema zonga na kati otala. Fongola motema nzamba kota kuna vanda maloba na nzambe vanda ndo sosola nazaki na libala eloko nini yo esali ke na perdre libala na ngai ozalaki ndenge nini est-ce que ozalaki na position forte devant makambo elaki yo po lelo ya ko divorcer est-ce que devant malade ozali na hôpital ozali ko kende malade ezoko mona na te est-ce que ozali na position forte ya ko lukelongi na nzambe to ozali na ko luka famille ozali na ko tuna botuna nanu mama le kakatela kanga lingala boye yangwana nazo bota te ozali nanu botuna papa leki alobaka boye pona libala nanga yangwana nazobota te botuna nanu mama sala eloko moko te boye to papa ponga nazobota te ole na yo lukelongi na nzambe oza na position forte devant likambo ete zwa motema na yo fongola o taki maloba na nzambe banda kotanga ngo lisusu sala chambre haute na yo kota na ndako haleluya so totali pita omona mama oyo ayebaki kokota na kati na chambre akangi porte alléluia nzamba azali kotalisa biso oui Bible ezali kotalisa biso tango mosusu ba souffrance na biso nyonso ba douleur na biso o nyonso ya peine o nyonso ba problème o nyonso ba difficulté esengeli na biso topesa ngo kaka na nzambe attitude forte na biso tango tozali epai na nzambe to na assurance wana et il y a les rémunérateurs. Alléluia. Alors, que c'est pas bon que l'homme soit seul. À laquelle il y a l'ibala. À couper ça au bana. Parce que oui, dans ma maison, il y aura ni femme qui avorte, ni femme stérile. Alors, bien, c'est pas un héritage. Nabiso. Alors, donc, ça biso héritage. Ils ont rémunération. Tant yo bali au coxili lo bana na sena moy. Ako rémunérer yo. Ako pambola na bana. Pas la peine au luka famille. Luka longi na nzambe. Fongola motema na yo moningami. Tonga chambre haute kat na ba moina yo. Alléluia. Bible dit dans biso dans Matthieu 6:6. Mais quand tu pries, entre dans ta chambre, ferme ta porte et prie ton Père qui est dans le ciel, qui est dans les lieux secrets, et ton Père qui voit dans les secrets te les rendra, mais ne soyez pas comme alléluia, comme alléluia. Maintenant, quand tu pries, entre dans ta chambre, ferme ta porte et prie ton Père qui est là dans le lieu secret. Et ton Père qui voit dans les lieux secrets, il te rendra. Alléluia, parce qu'il est le Dieu d'encore. Yo oyo muto bungisi. Maman otanga bungisi mwana na ye. Azui mwana na ya tie na chambre haute. Akangi porte moninga mikati na kolo. Tango yo komaka na ba problème. Est-ce que kanga ka porte na biso ezali monoko? Alléluia.
ozwi likambo moke na muninga, ozwi likambo moke na famille, mokili mobimba fu boyeba, bino bovandi boye ngai nga basali ngai boye, bino boyoloba boye boyebi te ke muninga mi wana asala ngai boye, bino boyisali boye bozoloba na ngai nalobisa ye, boyebi te ke ye mpena kangela ngai eloko oyo aza na eni na ngai, oyebi te yo mutu ozokocreye baproblème ozokose passe lokola victime. Alleluya. Esengeli na yo ofongola nde motema okotisa maloba na Nzambe, créer chambre haute, kotisa nde maloba na Nzambe na kati ya bomoi na yo, nde okoyeba esika ya kose situe. Zala forte, zala na ba position forte devant likambo. Mwana Nzambe alelaka te, mwana Nzambe alelaka liboso na Nzambe, mwana Nzambe atambolaka te lokola mwana mawa. Nani anga koyokela mwana se na moi? Yo kotambola banda kunyoso ngade na zaboye so di bala nange kufi omoni po ba mabaleki nanga batata ko sanga bapana na mabala te lia famille ko kata na molinga mi position forte devant likambo te ba fille a Chad balobaki ete bozuna tango wana ezalaki bakopesa ba héritier kaka bana mibala, mais les filles de Chad Bible ezali kotalisa biso ba yeli boso na roi David na Moïse balobi te ko changer loi lelo, papa na biso akufi na désert akufaki na péché na ye. Alléluia. Oyo asalaki péché na libota na yo azali ye moko péché, ye moko asalaki ba alliance na famille na yo, kata ba lie na kombo na Yesu, tanga maloba na Nzambe ko diriger yo comment ko kata ba lie ba famille oyo basalaki ba alliance na bango na bato, basaki ba alliance ba complot ebele na na monde ya ténèbres. Molinga mitsoko fongoli motema na okoti maloba na Nzambe okoyeba koma na kobunda na ba alliance oyo ba ancêtre na nga basalaka lokola ba fille de Cholochad babete roi balobete Moïse na ba loi na ye ayaki alobete no bato bakoki ko hériter bozwi ezali kaka bana mibali, mais papa na botaka bana basi, mais bana basi na liwa papa na bango ba changer ki loi a faveur na bango. Alléluia. Nzamba ko changer loi a faveur na yo na kombo na Yesu, fongola nde ndako na yo kotisa maloba na Nzambe. Alléluia. Zala droit, zala na forte position devant makambo ezali koyela yo. Yo zali ka ko tourner tout autour wana. Kanga porte, kanga fenêtre. O moto na mokili yo koyela e problème, o koyela e masolo na yo, ezali po atuka yo lobi, ezali po yende mutu abana ko chola yo lisusu. Amona ka abota na ete po na famille mama bota na bangote. Omoni ya ngobala na ete po na famille mama bala na bangote. Omoni ye akozone musala te po na famille mama bazona bango musala te. Alléluia. Longola ngo kanga porte na fenêtre bondela, fongola motema na okotane maloba na Nzambe. Alléluia. Okoyeba kotelemela même esprit ya limitation eza kati na yo. Mama oyo amona kete ndenge nini ngana koma na makambo na suka te. Mama amoni ete ndenge nini ngana nzala libala me libala ngo mobala ngo ya mokolo te mosana Nzambe bikaka na epoko oyo mais année prochaine yo kobota habite ekosakana na la servante Nzambe te azomona kaza ko se limiter. Alléluia. Mais amoni siko mwana akufi mais azaki na assurance po ebete Nzamboyo o biso to sambelaka il est le rémunérateur azui mwana wana azui na chambre haute atie molinga mikati na kolo ba problème ozanango fongola motema na yo oyo kotisaki Yesu oyo kotisaki ba problème oyo kotisaki maloba na Nzambe pardon bimisa maloba na Nzambe banda kotanga kota na chambre haute na yo kanga porte kanga fongola lela obele pa na Nzambe po yenda azali le rémunérateur pe azali solution babi tango abandaki kokene na nzela mobala tuniye ozo kende wapi na kere pa mosai na Nzambe eli eza mokolo na sabate mama ezali mokolo te oyo ko précipito ke komona mosai na Nzambe. Alléluia. Bato bakotelemela yo babi bongo ndenge nini yo kotaka kaka ba jeune bongo ndenge nini yo kotaka kaka ba prière bongo ndenge nini yo koma kaka tango nyonso na Facebook. Alléluia. Facebook na ngeza pona cha ba photo abuzoba te, Facebook na ngeza pona cha eloko abuzoba te, Facebook na ngeza pona landa maloba na Nzambe. Alléluia. Olanda maloba na Nzambe po otambola ka toujours sembo po za ka toujours na présence na Nzambe eloko moko ko chapenga ite soki na comprendre ki telite ya oyo pa pasteur oyo na kolanda pa pasteur oyo na ko comprendre ngo na ko kima etonga te. Alléluia. Ayeba ki ko kene ma répondre ki mobile na ye tout va
bien. Alléluia. Est-ce que devant ma problème na biso, totika la position forte, ya koloba que tout va bien. Okoya na kati na etonga, yo na problème, eza automatique te maman. Ba misusu ba bona po ba benga e vrai chéri. Il faut vraiment y atambola na mibale belé. Mibali pe po mona ye aza mobali ya solo, faut atambola to na basi ebele. Eza automatique te fo yambola. Oye na kati na etonga oyamboli mama atiki mwana na ye azalaki sire ke nzambe aza le rémunérateur makeko luka mosali na nzambe. Alléluia. Aluki mosali na nzambe. Alléluia. Malobi tout va bien. Est-ce que na ba problème tozalaka na yango? Est-ce que na mikakatano tozali kolekana na yango? Otelemaka na position forte ya koloba ete na keko lukelongi na nkolo basekaki nga na kota ki jeni awa lelo baseki nga na koti lisusu priere awa lobi bango bazali koseka mais yo ozali kotambola liboso na moto na nzambe liboso na lumière ko nzambe azali lumière. Je lève mes yeux vers la montagne d'où viendra mon secours. Tant yo yebi secret wana nzambe alobi Bible dit faites le Dieu de délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Alléluia. Alors, la richesse, c'est la bénédiction de Dieu qui enrichit, mais il est suivi d'aucun chagrin. Bon, belle bénédiction en Nzambe mutu, et on peut sa richesse si tu bosui. Mais il a suivi d'aucun chagrin. Maman, il va qu'il était Nzambo ya bikisa kingai. Nzambo ya botisa kingai. Nzambo ya pambola kiyo na libala. Nzambo apesa kiyo bana. Nzambo apesa kiyo musala. Atamba la moko toko zana chagrin. Chagrin nye sekoye la yo. Luke longi na Nzambe. Alléluia. Ayeba ki koluka mosai na Nzambe. Batindi mosai na Nzambe, batindi Gehazi. Gehazi alonga kite. Po eza na bataki mususu. To makambo mususu ye la kabiso. Esenge la kapenda intervention kaka ya Nzambe ye moko. Mosai na Nzambe ayaki kokita so total na 37 balobi ete mwana wana ayaki kobikisama mwana wana alamukaki. Mosai na Nzambe Eli ayaki na ndako na ye. Nzambe azali Nzambe oyo soka koti kati na yo alobi vous me servirez et moi je bénirai. Eloko esalaka force ya Nzambe na biso po accomplisa ko ezali maloba na ye. Nzambe na biso azali moto te po akosa ton moto pour se repentir. Non. Mais azali Nzambe oyo tango azali kolaka mwana na ye na kopesa yo akopesa yo. Abi vous me servirez et moi je bénirai. Alléluia. Yo kangama kaka na Nzambe. Même œuvre ya charité oyo salaka. Ezali ozo sala makambo na Nzambe. Ozali kosala musala na Nzambe. Mama oyo abikisa maki, mama oyo apambola maki. Soki totali bi ezali susu pe résurrection. Ezali lokola Nzambe azali le Dieu d'encore. Apesa ki ye tango ebungi azongi seli ye lisusu. Alléluia. Mama oyo ayebaki kaka kosala œuvre ya charité. Azalaki servante ya Nzambe kaka na œuvre ya charité. Mais na kati ya œuvre ya charité wana azalaki na position moko forte na devant likambo ya azalaki nango ayaki te amilakisa nga nazali femme ya distinction na telemi mosali na Nzambe oyo tokopona biso bana na Nzambe mpona kosunga bato tokoma kopona toponaka bao bazali influent tokotala bango ata miso te bato mingi oyo bazali na baproblème bavandi na bandako basali na Nzambe ebele jamais bakendaka susu de porte à porte pona ko évangéliser pona ko luka ba amo bazali perdu. Non, bazali ko luka ba o bazali ba influent o bayaka na église to ba fongolaka mo loboko na ba pona misolo okomona pe traitement ba o wana eza ndenge mususu œuvre ya charité pa basali na Nzambe e koma na bato bazali influent o ba contribuer kebele kufela okomona mosali na Nzambe yo 30 minutes. Zala na fête omona mosali na Nzambe ndiye bapekisa bango fête na mokili ya kate. Balobi te ke fête oyaka po bina. Non, œuvre ya charité. Balobi ete bosunga babola, zala mobola obenga mosali na Nzambe. Akoya te. Akobenga kutu molimo ala molimo pauvreté. Babandi ko bengelo ba milimo sika milimo ezate. Tika etelite na lelo Nzambe aleka na kosunga moko na biso po ya lobi ete vous me servirez et moi je bénirai. E kozala malamu mingi ngai na yo tokoba na kosala maloba na Nzambe tokoba na kosala musala na Nzambe ata na ndako na yo sika ozali okoki kosala musala na Nzambe tango ozali na œuvre ya charité ata na libota na moko ba mingi akati na biso basi babwakisi mabota
na ba position tozala ngo na poto basi babwakisi ebele ya bato kutu ne tozali na poto awa tobota pe bana na biso ba famille na biso ya Kinshasa bayebi bango tokoma ba fwa kuputu. Alléluia. Evre ya charité kati na biso ezate tokanga bandoki partout mama kobota ondoki papa kobota ondoki bandeko nondoki olota kutu te soko olota kata image moko boy ezaka bango na Kinshasa te. Balobi nyonso wana monde ténèbre etambola na esprit atoza na poto aso ndoki abia ya koya. Alléluia. Mais tant que tozali kati na nzambe, tant que tosi totongi ndako na biso na motema, ete eloko bosusu kokota na motema na ngate, rankine kokota na motema na ngate, koyine kokota na motema na ngate, songi kokota na motema na ngate, motema na ngai kofongoma mpona sina saleli yango chambre haute, ete kaka maloba na nzambe nde ingela, po ngai na leka lisusu na kopambwama. Liboso na makambo na ngai moko na jouer rôle principal lokola mama oyo. Ata obstacle ezali liboso na ngai se umeli lokola mobali ne mkolo. Me nzamba ayebaki na kopambola ye na epoke na ye. Nzamba asalaka na ngonga na ye mpe na ntango na ye. Tika ete mateya na lelo oyo nyonso asili koyoka yango aleka na kotia maloba na nzambe na misala. Ekozala malamu mingi tango ozali koyoka maloba na nzambe. Omoni na tangi na 2 Rois 4 8 à 37. Mais na tango na biso tozali kosala lilembisi. Tokoka kotanga tu na 37 te. Yo osili kozwa yango. Tanga yango. Belela lisusu molimo mosantu. Apesa esprit ya discernement. Okososola yango lisusu na modele na yo. Po okomona nzamba akofongola lisusu bikuke na yo. Bisika oyo ozanga ki nzamba akotelema lisusu kwa kopesa yo. Soki pe obungisa ki nzamba akozongisa lisusu po azali le Dieu d'encore. Alléluia. Et siko yo moni passe ezali kanga porte, kanga fenêtre, yingela na kati, pas la peine à koloba na voisin, pas la peine à kolobela na azali musika et kopesa o solution te, ko solution de ces amis nzambe. Tika nzambe yale kala kopambola moko la biso, ndeto tiki susu parole na maboko na nzambe. Nzambe na tondio na kumisio mokonzi na maloba kitoko sili kolendisa lisusu libota na yo nzambe. Yo sili kolendisa ngape yo sili kolendisa balinga minyoso o bazali online. Tika telo boko na ona bule. Eza la kati na moko. Oya sile ko bungi sa foi na ye. O nyoso ebeki lisusu te kati elite pai na yo. Nzambe na ebe telo boko na eza imolai. Okoleka la ko toucher na kombo na Yesu. Yo sondaka mitema na bato nzambe. Kokisa ba posa ya mitema ya moko na moko. Oya sili ko landa lisusu lite ya oyo. Oyo nyoso nzambe. Azali na pasi yo sondaka mitema na bato. Leka la kokokisa nzambe. Leka la kozo solution na ba problème na biso nzambe. Kumba mana yo mokondi. Sanjola mana yo papa. Na tiki nyoso na maboko na yo. Na kabi balinga mi nyoso na maboko na yo. Yondo ozali dirigeant malamu. Oleka la ko diriger biso. Na kombo na Yesu Masia. Ozali mokondi po bix na biso. Amen. Ndeto bibongo. Bye.